si yo bolingo na to normal, o juge yango na to parallèle. Na liwa na ngai, est-ce que kolela? Linga moninga na yo lokolo bilingaka yo moko. Chris Production, et ça viola l'homme en espèce. Et le bonhomme est sec. Dado ya Fanny.
makambo mota kokana nzamba kosukisa oya sali likolo ya makambo nyonso ya se Alfred Timmy.